Vincent, bobimaka na loyenge mpo na nini? Oyebisa bato mpe nazwi ta ya kobalola lolemo na ngai mpona ya koloba, falo balola nde cerveau 10 fois. Zonga, papa. Tozongi nsima mokie. Vincent alobi aye mpona réunir bacomédien, mais ntango batuni ye: "Est-ce que aujourd'hui tu peux travailler avec Bellevue?" Abi: "Avec Bellevue, non." Non. Totravaille te. Totravaille te. Pourquoi? Parce que toza na baproblème. Mais na kati ya émission na ye moko kaka, Vincent dit: "Naa na problème na Bellevue te, mais toza en froid." Ye moko ase contredire kaza na problème na Bellevue te, mais aza en froid. En froid. Après alobi: "Ngai nako travaille pas Bellevue te parce que toza na baproblème, il faut to régler." Il vit dans quel monde? C'est pourquoi je fais appel na bandeko na biso, vraiment la communauté, évitez d'aller seulement à l'école. Il faut étudier. Journaliste ekutu abakisi ndenge ezalaka, obwaka mwa ndobo. Obwaka mwa ndobo. Ah. Donc ça veut dire aujourd'hui, si un comédien écrit bonjour à Sila, ça veut dire qu'il a aussi un rôle. C'est ce que Vincent est venu nous apprendre. Mais vidéo ya Mama Étoile mpe ezali place azoloba: Sila azwi telefone na ye moko, abengi. Abengi nga mpona programme ya samedi. Non, na SB kutu ye moko siko mams nde abengaki nga mpona samedi ka ya lobi nde lelo toa jeudi. Ojoué pas mams te, ojoué epa Les Abakouk de SB. Ah, eza Les Abakouk de SB. Oui. Na SB. Oui. Sikoyo Les Abakouk, Vincent moto abengaki yo. Oui. Sikoyo mams, Sila ye moko moto abengi yo. Ye moko, telefone na ye boye. Nde il faut jouer samedi. Samedi ka ya lobi oyo. Maintenant Vincent, au lieu de contredire Mama Étoile, aconfirme ma Mama Étoile alobaki, aza kose contredire ye moko. Ye moko, très bien. Tozonga nsima mokie. Pasteur de la foi posé acte, abengisi Sila, abengisi Bellevue, abengisi na bacomédien mosusu na idée asola na bango mibale. Sila n'est pas venu. Atrouvaki intérêt na ye te. Atrouvaki intérêt na ye te. Très bien. Amonaki eza important. Après yango bafingi bacomédien, bafingi Bellevue ma ya miso ya lokuta. Hypocrite. Ezali awa sur la place publique. Lushima a essayé, il a publié sur la communauté ya SB: réconciliation ya bacomédien, tosala mosala na unité puis na kimia. Il a été vilipendé. Vilipendé, oui. Aujourd'hui, Vincent vient le faire pour des raisons de business. Il ne le fait pas pour réconcilier le comédien. Ils appellent le comédien vers Sila parce que amoni ke problème ezali ya casting, parce que so olandi Mama Étoile azali na prière, aye koloba que na comprendre te, hein, na kati ya audio wana obi tournage oyo Sila abenge nga déjà, tokotourne samedi. Na lundi. Na lundi. Oyo ezali ka même tournage to nde nini? Audio Mama Étoile elobi bongo. Audio ya Vincent ye oloba boye te, oyo eza tournage mosusu, Mosusu. Mais Sila mpe akozala. Mais ntango akati koyokisa biso audio na maloba na ye na monoko, la vidéo est là, alobi boye: "Nayebisi Mama Étoile, tournage oyo ozoya mpe eza kaka ya Sila." Donc Vincent se contredit déjà, aoyo contredire audio na ye moko. Na audio na ye alobi boye: "Sila mpe akozala." Ezali napesa mieux, napesa wango. Très bien, ye moko moto aloba. Vincent obunda na ye moko. Déjà c'est un raté total. Total. Vincent dit: "Mama Étoile, tika déformer maloba, oyebaki ke tournage banda osola déjà na Sila na telefone." Mais vidéo ya Mama Étoile mpe ezali place azoloba: "Sila azwi telefone na ye moko, abengi." Abengi nga mpona programme ya samedi. Non, na SB kutu ye moko siko mams nde abengaki nga mpona samedi ka ya lobi nde lelo toa jeudi. Ojoué pas mams te, ojoué epa Les Abakouk de SB. Ah, eza Les Abakouk de SB. Oui. Na SB. Oui. Sikoyo Les Abakouk, Vincent moto abengaki yo. Oui. Sikoyo mams, Sila ye moko moto abengi yo. Ye moko, telefone na ye boye. Nde il faut jouer samedi. Samedi ka ya lobi oyo. Vincent, ntango abengi ye, soki oyoki na kati ya baaudio na bango, atikali koloba te ke Vincent abengi ngai, aexplike nga chaîne. Ntango Vincent ocommande, azokondane Mama Étoile mpo Mama Étoile ndeni bakobenga ye, mais ayebi chaîne oyo aoke joue te. Mais na kati ya émission wana, Vincent nous dit quoi? Vincent nous dit: "Ngai nakenda koaider Sila parce que ye mpe ayaka koaider ngai na tournage na ngai. So nabengi ye, ayaka, aya na tournage na ngai, akangisi bilamba, akomi na bilamba ntina tournage. Nayebisi ye bilamba oyo ntina nango eza te mpo ojoue domestique." Donc si Vincent ne sait pas briefer moto azoya kojouer rôle, akojouer aya apprendre yango sur place, est ce que chaîne otourne nde kaka nde oyebisa? Non. Kaka na même émission alobi. Atia acteur moko na actrice moko na rôle. Koma na biso wana. Ah. Tokende na bainsuffisance moko moko. Très bien. Donc Vincent nous informe que ti abengaka Sila, ti abengaka baacteur mosusu na tournage, atikala koyebisa yango même parole baojoue. Rôle oyo faut baya kojouer. Alobi yango na Sila. Sila ye na tournage ayebisi te ojoue mwa mosala, donc Sila yebi même parole ojoue. Oyo asali tokobomba te, kumisama Nzambe na motema. Hey, kitoko oyo wapi? Shalom frères et sœurs dans le Seigneur, l'orphelinat Avida organise le 12 juillet 2025 une grande journée d'action de grâce. Nous vous invitons tous à venir assister. Le 12 juillet 2025. Toza koinvite ndeko nyonso et surtout mpona badonneur, bapartenaire oyo esalami ke le jour wana kose retrouver na Kinshasa. N'hésitez pas, yaka, on va passer un temps de louange et temps d'adoration. Bato ya motema malamu, bino bato bosimbaka mbongo, bobebisa mbongo te, boya kotika yango epai ya bana babola. L'Éternel te bénira ces jours-là. Alors, il n'y a pas de droit d'entrée. Le droit d'entrée, c'est pas amener nous seulement ton cœur bien disposé et demander à Dieu de te rencontrer ces jours-là. Retenez que la Bible dit: la religion pure et sans tache consiste à assister le malade, à visiter les captifs, les prisonniers et à soutenir les orphelins. Le 12 juillet 2025. On va danser, on va élever le nom de notre Dieu. Que Dieu vous bénisse. Les donneurs, les partenaires, n'oubliez pas, n'oubliez pas. Alors tu viens seulement, on va célébrer, on va danser, on va élever le nom de notre Dieu. On se retrouve avec l'orphelinat Vida ce 12 juillet 2025. Eyindaka te, mais itelaka nde iteli boya. Nous sommes situés au 49 de l'avenue Kinzola, dans le quartier Régie des Eaux, dans la commune de Kinsenso. Notre référence, 3e dos d'âne, arrêt Loboko, à proximité de la maison communale. Vous pouvez nous contacter au +1 647 533 43 10, au +243 89 57 13 354. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, bandeko balandi ya Top Media Télévision, les amoureux de cette émission, le code de bonne conduite, soyez le bienvenu. Voilà, c'est votre frère Tadi Ngalapa, le travail m'a encore appelé ce matin ici. Je suis avec Dieu merci, Mundirba. Dans l'occasion, justement, il y a makambo nyonso ezoleka na réseaux sociaux. Il y a le nom de Madame Bellevue Kondi, oyo ezali lié na makambo nyonso ezokoleka na réseaux sociaux. Vous savez que nous sommes ba gardiens ya temple, nous sommes parmi ceux qui accompagnaient les artistes de mon pays, nous sommes parmi les gens qui apportaient la lumière et ceux qui protégeaient aussi l'image de la maison de production Bellard ainsi que chaîne ya télévision Bellevue Télévision, oyo patron nango ezalaka Madame Bellevue, oyo tobenge mikolo ya Belinda, c'est-à-dire boka na degré moko impossible. Émission oyo eza justement une réponse directe à monsieur Vincent oyo alekaki na baetando eke mpona koya kolakisa na bato ete aye kobimisa vérité oyo Mama Étoile alobaki lokuta. Moi, je suis très heureux parce que je suivi l'émission de Mama Étoile du début jusqu'à la fin. Je suivi aussi celle, il y a l'émission de mon frère Vincent du début jusqu'à la fin, mais j'ai compris beaucoup de choses. Lokola ezali ngai mutu na kozala na présentation ya émission oyo, je me pas koloba oyo nini Dieu merci Mundirba ensemble avec l'équipe mobimba qui accompagne Madame Bellevue et puis bazoko kanisa. Prenez le temps de nous suivre, bopesa biso matoi, bopesa biso temps, bokozwa oyo bino boza nango besoin. Mais je vous informe, Meurtrière déjà ekomi na suka et bapropose biso déjà film mosusu ya sika. Nakanisi ensemble avec l'équipe technique bazotiela biso déjà photo ya affiche wana oyo ezokos'annoncer très bientôt na Bellevue Télévision. Parce que nous, c'est le travail. Nous, ce qui nous préoccupe, c'est le travail. Et nous voulons beaucoup plus parler des œuvres que parler des individus. Un grand merci à Maman Bijou Ketani. Un grand merci à Papa Jean-Pascal Leka. Un grand merci à toi, Maman Émilie Setimaïnga. Un grand merci à Maman Marie Tabora, l'impératrice. Un grand merci à ma femme forte ya mokili mobimba, Madame Shekina Tokime, je te salue. Un grand merci à Madame Esther Mboudi. Ma big dédicace à toi, Madame Esther Mboudi, la future femme de son homme, c'est-à-dire Boka Gou, la fille de maman Rita. La future femme de son homme, la future épouse de quelqu'un, Madame Noémie Caps, que le bon Dieu vous bénisse. Moi, j'attends mon invitation, moi aussi. Et il y a quelque chose de bien, c'est-à-dire pour quoi. Un grand merci na ba nyonso bolinga mosala tosalaka. Maman Diasona, je vous salue. Maman Charlie Bozio, je vous salue. Le rendez-vous déjà ezali pour ce 6 juin 2025 na Belgique, Madame Bellevue akozala wana à l'occasion ya accompagner les orphelins na ba orphelines. Donc dîner ya fraternité ekozala wana, ekosalema wana et ekozala quelque chose de bien. Soki boparticiper na dîner wana, bosala baréservation na bino, bos'enregistrer déjà parce que ekozala quelque chose de bien. Mon amour de sœur Kathèse, ba bon séjour na Canada. Aurélie Mafuka, c'est-à-dire babolamu eleki ebele, boka ato ban émission avec Dieu. Merci mon dire Mika azo réalisé cette émission. Toujours dans nos transitions avec la vidéo, il y a dîner de fraternité oyo ekosalema bongo na Belgique et puis on se retrouve tout justement après. Suivons. Voilà. Ya biso yango oyo. Ebandi. Eye. Très bientôt. Très bientôt, donc le 7 juin 2025. Na kati ya Belgique. Na Belgique. Événement eza moko. Un grand événement de charité, de fraternité avec la fondation ISD. Soirée de charité. De charité. Soirée de fraternité. De fraternité. À l'occasion, il y a construction munene oyo la fondation ISD ezali ko construire na Bibwa pona ba orphelin, yango baza ko organiser ce 7 juin 2025 na Belgique. La fondation ISD, Maman Charlie et toutes les mamans de Belgique basangani pour basalela biso soirée événementielle. Et voilà un événement remarquable, extraordinaire, monumental qui va se passer na kati ya Belgique le 7 juin na 18h babi mise en place terminée. J'ai fait l'appel à tout le monde. Bato nyonso baa de bon cœur, bato nyonso baa na un cœur en or, parce que ce n'est pas donné à n'importe qui. C'est un don que Dieu donne. Voilà, tobengi biso nyonso. Baoyo nyonso. Bamama, bilenge, bana nyonso, toya koparticiper. Babi baplace eza limité. Toya koparticiper na dîner de fraternité. Babi toparticiper na dîner de charité. De charité. Bato oyo nyonso baza na charité. Bato oyo nyonso Nzambe apesa motema ya kokaba. Un cœur en or. Un cœur en or. Tobengi biso nyonso. Ngai nakozala parce que chaque le 7 juin. Juin na kati ya Belgique, je n'ai jamais manqué à cet événement. Venez nombreux. Bino bato nyonso bwana mitema malamu, bino bato nyonso bolingaka kosunga, babi tosunga, tosunga baorphelin, tosunga baveuve, pourquoi pas les enfants de la rue. Tobengi biso nyonso, toya tellement ebele. Moi, je serai là. Fondation ISD, toutes les mamans basangani, babi baza wana déjà prête bakoyamba biso. Appelez déjà na numéro oyo eza na se, bosala baréservation na bino. Boya, boya ebele. Tobengami mpo tosunga, tosungana. Baplace eza limité. Voilà, très limité. Bobanda déjà koréserver déjà baplace na bino. Bobenga numéro oyo eza juste là. Au bas de vos écrans. Basurprise eza tellement ebele, baconcours ezali, biloko ya kogagner eza tellement ebele. Sans oublier des cadeaux. Ezali. Boya tellement ebele. Kolia, komela ezali, pourquoi pas tosepela elongo. Dîner à volonté parce que eza dîner de charité et de fraternité. Merci. Voilà, nous sommes de retour, mesdames et messieurs. Vous avez suivi avec beaucoup d'attention. Ezali moko, il y a ma vidéo oh, ezali enregistré bongo na République démocratique du Congo. Vous avez vu la marraine, il y a Asbel wana, Madame Bellevue Kondi. Vous avez vu aussi Monsieur Serge oyo ba pesi message wana, ba ye nyonso bolinga Bellevue, ba ye nyonso bolinga théâtre. Oza la famille libota, oza la famille libota te. Si vous êtes touché par ce message ici, priez ya contacter ba numéro nyonso eza na se. So ozwi ba numéro wana te, appelez moi, napesa bino numéro ya mama Charlie Bozio, 45 ans de pouvoir, mama Tour d'Amérique. Dieu merci mon dire, bah, bonjour. Bonjour Tadi Ngalapa, bonjour à toute la communauté congolaise, bonjour famille Libota, bonjour Vincent Chilozi. Voilà, bonjour Maman Étoile, hein, depuis Bissika. Maman Étoile. Voilà. Je merci Moundir, bah, tout à l'heure, on venait de suivre la vidéo de Madame Bellevue. Et donc, on s'est annoncé à très bientôt, déjà le mois prochain, à cause de la Belgique par rapport à dîner de fraternité. On a dit sinon, ezali nini na ba nyonso bazali ba kolanda biso. Je pense que les actions qui seront posées par rapport à ces dîners est très importante na vie ya bandeko na biso baorphelin, na vie ya communauté, parce que nous devons rappeler que hôpital ya monene na orphelinat ya monene oyo ezotongama na banorme oyo bana il faut bazala, ezotongama na Kinkole grâce ya baaction nyonso oyo elekaka autour ya dîner wana. Et ça, c'est des choses à encourager. Je pense qu'il y a Mama Charlie Bozo, il y a ba mama ebele oyo bacollaboraka na ye. Avec le temps, tobanda mpe kotanga bakomba bamama wana pour que bato bayeba bango mingi mingi, mais jusque là mingi mingi na motu tozalaka na Mama Charlie Bozo. Donc en tout cas, félicitations. Les femmes doivent penser comme ça. Les femmes doivent penser l'avenir et ça, c'est un exemple et de femmes qui estiment qu'après bango, baaction na bango ekotikala faire avancer les choses. Très bien, voilà. Une pensée à Maman Apôtre, la femme de son homme. Big dédicace à vous, Maman Iguette. Nzambe azala na bino. Maman Jomi Tanganga, que le bon Dieu vous bénisse. Dieu merci, mon dire, bah, à part le théâtre, bah, particularité, na ba potentiel, mosusu ya Bellevue ezalaka nini? Ben, je pense que Bellevue, quand il y a une fondation, déjà son âme le rappelle, babani, son fond intérieur, pour ne pas dire son âme eko scandaliser bato. Son plus fond intérieur le rappelle toujours le sens ya ko aider bandeko. Peut-être ba moyen par rapport à makambo ebele oyo tosolola, faut toréaliser. Très bien. Nanu ekoki te, mais so bamoyen yango ekoki, Nzambe aopesa lisusu likanisi wana pour que toréalise makambo ebele. Oyo nayebi ya Bellevue en dehors ya mamba théâtre, ezali mwa mibale misato oyo moyen na ye oloba na télévision eza te. Peut-être lokola ye mo nanu aexpose yango te na public, moyen na ye oloba eza te. Dieu merci, mon Dieu, merci beaucoup parce que vous, vous êtes parmi les communicateurs de Madame Bellevue, mais on accuse aussi le communicateur de Maman Bellevue kozala au cœur, il y a un scandale ebele, lelo na réseaux sociaux, sans confusion, s'il vous plaît, c'est moi qui posais la question. Na bakisika. Oui, non, là, yo, coacher là en commentaire, il serait mieux de la réponse, na yo. Réponse. On accuse le communicateur de Maman Bellevue et la famille Libota d'être aujourd'hui au cœur. Il y a un scandale ebele oyo lobi ezalaki te. Qui sont réellement mieux placés ya kopesa ba communiqué officiel na oyo etali Madame Bellevue Kondi? Est-ce que ba accusation oyo nyonso bazo porter sur bango ezali ya lokuta? Eza totalement lokuta. Totalement lokuta. Parce que bato bakozala na réponse et puis babanda kozonga na question te. Balive ebele emata awa, Bellevue abengani Demeure parce que Demeure waya babakuka, parce que Demeure azotia ye na problème na bandeko ne bacomédien. Tozwaka maloba na bango, seke baa déjà na réponse na préoccupation ya koloba ke bato ya Bellevue bazoya koboma théâtre. Ça veut dire quoi? Donc soki ye bango baza convaincu que Bellevue aza d'accord te na Demeure parce que Demeure ayaka kodémarrer bacomédien, sikoyo baolinga biso tobakisa susu nini likolo nango? Parce que baa na question, baa na réponse, il faut biso tobakisa nini likolo nango? Nalandi yango mpa bato ebele, bacommunicateur, bato bazo entouré baartiste nde bazoya mpona koboma théâtre. Kodétruire. Faut bazala na courage ya kofournir baéléments, parce que moi, je peux fournir des éléments. Moi, je peux fournir des éléments. Vas-y. Neti na kati ya élément oyo naopesa yo, oyo oyoki Mida azofinga ebembe ya bacomédien. Excusez-moi, passez-moi les termes vraiment, parce que il faut toloba en fin de compte. Banyama oyo ya bacomédien, c'est Mida qui le dit. Nani akabola Sila réellement na bacomédien? Ezali Yagola na Mida. Et après. Abengi bango ba fan mais aye a dedicace bango. Soki yo ozoluka nga ba problème na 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 eh, okutana mida okutana mura mura na mida baya kosala mosala nini na communauté banda ba réponse. Suivons d'abord l'extrait ya Moura ndenge azo répondre maman étoile et puis on se retrouve tout justement après une façon ya Dieu merci Mundirba a continuer na idée na ye ba communicateur ya Sila. Suivons. Yaya sila aza na enoki te na vie yo oza na enoki na yo zwa charge enoki na place oyo akofandela makambo ya mama etoile oyo aza na ye mama oyo akenda kopesa mabele na ye beve amela yo zwa makambo na yo omoni sara emission mama etoile ekoteya yo te ifo eteya yo ti mama etoile aye koarrange esika apesaka mabele na ye aye kobongisa Bongo yo sikoyo mwana ozo kokobongisa te omoni te mama etoile amoni kaka elingi eyindela ye place akenda kokamula mabelo na ye ayeba po afai na kiti na po arrange. Je pense que vous avez suivi. Oko continuer na idée na yo. Ba comédiens bazalaki on dirait na kati ya nzungu moko boye. Il fallait biso toya to rappeler bango que vous devez marteler sur votre respect. Le respect s'impose. Tel que nde bozoyoka wana ndenge mafingo do lelo lelo ba comédiens oyo bayoka ils ont pu prendre la décision de s'éloigner na Sila. C'est pourquoi Sila sachant que ye moto abebisa ye na bango yango akoma otinda Vincent. Vincent l'a dit, Vincent vient de confirmer makambo oyo naoloba awa. Il a dit ceci. Elema ezali so olingi napesa yo. Vincent dit nga ntango na ye Sila ntango abeteli nga lisolo ya les Habacucs de SB, nayebisi ye la première des choses ezali il faut tozongisa bato nyonso oyo bajoua susu te na SB parce que yango nde les Habacucs de SB faut ezala différent na SB, na SB. Donc faut ozongisa bilongi wana nyonso oyo bajoua susu te. Sur le travail qu'a fait Vincent, qu'il est en train de faire. Ere abandi ozongisa bango un d'abord langage ya osolola faut changer parce que s'il a négocié na position de faiblesse parce que Vincent dit clair bosepelaki ntango bomonaki ke SB ekwei ntango na yo collaborer na ndeko na ngai mpo tolamusa les Habacucs de SB yango mpe moto elamusi SB. Donc Vincent dit clair makambo to ando loba Sila tika okende na nzela ozokende chaîne na yo ekosala nini ekweya. Donc Vincent aujourd'hui vous dévoile que chaîne ya Sila, donc Sila na Vincent batenaki langue que chaîne ekweyaki yango Sila akomi obligé ya réconcilier na bato nyonso baestime ke bacommunicateur na ye bazo manquer bango respect. Un amatieli bango cachet parce que toyebi na biso montant c'est 250 $. Donc tokende na biso nini te, c'est 250 $. Ça c'est une bonne chose. D'abord babakiseli yo respect likolo nango babakiseli yo l'art. Okomi cher. Okomi cher. Pourquoi? Parce qu'il fallait négocier. Parce que nous, nous avons rappelé aux comédiens, vous devez tenir na respect na bino. Ba comédiens ebele baozonga bao réconcilier na Sila. Nous avons parlé avec eux. Ebele. Moi to lobango ana télévision. Ebele, ebele, na télévision. Ebele. Baloba clair, nga so na kenda te parce que nayebisa ye bato no fo batika ofinga bandeko na biso ba comédiens. Les comédiens ont dit ça. Mais lelo bazokende, est-ce que bato yango batiki kofinga ba comédiens? C'est ça maintenant le problème. C'est ça maintenant le problème. Oh, les comédiens doivent venir dire ça. La différence entre le Habacuc et la famille du Bota, c'est que nous, nous sommes tenus na réserve ebele. Nous n'avons pas le droit de venir tabler sur tous les sujets. Pourquoi? Parce que il y a une structure, il y a une hiérarchie qui vous dit, eloko oyo eza important te boyo olobelango. Des fois kuto bimarara boye bomi lobeli déjà. Après bino peut-être fallait bolobelango te, ce n'était pas important. Bon, heureusement vous avez bien réfléchi. C'est ça la différence entre les Habacucs et la famille Libota. Parce que tant bazolobake ba communicateurs, ils doivent préciser. Eloko ebomisi la ezali Yagola, Mida, Mura. Mais bazaka wana te. Baloba yango clair. Bongo ba ese baloba yango clair toye nde mpona kosasa ba comédien. Non nakende mpena na base wana nani. Bato baluka moto akaboli Sila na ba comédien wapi? Dieu merci. Sauf na balangage ya Vincent, toboyi nde babalola yango na lolenge mosusu, mais je pense que tokóma wana. Très bien. Avant toya nano na émission, parce que na émission mpena ya Vincent nde tokofanda. Démarche oyo Vincent azosala lelo oyo, aye koconfirme na mokili mobimba ke ye nde asengi na Sila asala réconciliation epai ya bandeko na ye, parce que en réalité de ye moko Sila, elle n'est pas encore prête ya kosala réconciliation wana. Différence nini eza ya oyo Vincent azosala na oyo le pasteur de la foi abetaka mbela na chair, abengi Bellevue na Sila na bapapa nyonso ya théâtre pour que baluka moyen bazwa compromis mpona babêtises oyo nyonso? Esila mieux que le conseil. Vincent s'est référé na baémission na biso nyonso oyo tolobaki: Sila, nzela ozokende, okabwana na bandeko na yo mpona bamida, parce que Sila en soi nano aya te asala émission mpo afinga bato, à part bambwakela oyo abwakaka na ye wana. Mais encouragea bango, apesa bango babeki. Encourageaka bango, areconnaîtraka mosala na bango wana ya koya kofinga bacomédien. Et puis bango bangola yango te, balobaka toye kosasa bacomédien. Bazalaka clair. Aujourd'hui, la différence entre mosala Vincent ye osala na ya pasteur de la foi, obosani mutu moko, osote étape moko na katikati, parce que avant Vincent pasteur de la foi, il y avait Lushima. Il s'appelle comment? Ouais. Il y avait Lushima. Lushima, oh, donc, créa séparation. Oui, créa séparation. Il a créé la réconciliation. Et fingisa ye. Et kabola ye même la famille. Bafinga na famille, na bafinga tout le monde dans son entourage. Qu'on n'a pas besoin de réconciliation. Pasteur de la foi a essayé. Si azalaki d'accord te, parce qu'azali non na baconséquence te. Pasteur Lushima, Lushima, il a essayé lui aussi, baattaquer ye, bavilipender comme pas possible. Oh, nga jour na mona poste wana, j'étais très content. Je me suis dit, esami na chaîne asila. Ah, maintenant, peut-être il y aura une démarche aujourd'hui. Oh, Belvina Sila bofanda, basololi, mutu na mutu atalani si ba erreur. Tu m'as choqué dans tel point, yo po choqué nga na tel point, ba réconcilier et puis makambo eke na nzela mosusu. Très bien. Concurrence etikali loyale. Jour na mona poste wana, Dieu m'entend parler. Na sepela. Mais Lushima a été chassé parce qu'il a cherché la réconciliation. Bakisa pe, bakisa papa Masumu qui est le président ya ba comédien nyonso, auta pe kosala sortie médiatique na ye, a alobeli pe makambo etali réconciliation. En tout cas, afingamaki pe koleka bato nyonso. Ouais, papa Masumu alobeli yango. Mais j'ai dit, en fait, nga na okende na porta bato ba poser acte. Acte, très bien. OK. Pasteur de la foi poser acte. Abengisi Sila, abengisi Bellevue. Abengisi na ba comédien mosusu. Na idée asola na bango mibale. Sila n'est pas venu. Atrouvaki intérêt na ye te. Atrouvaki intérêt na ye te. Très bien. Amonaki eza important. Après yango, bafingi bacomédien, bafingi Bellevue ma miso ya lokuta. Hypocrite. Ezali awa sur la place publique. Lushima a essayé. Il a publié sur la communauté ya SB. Réconciliation ya bacomédien, tosala mosala na unité puis na kimia. Il a été vilipendé. Vilipendé, oui. Aujourd'hui, Vincent vient le faire pour des raisons de business. Il ne fait pas pour réconcilier le comédien. Ils appellent le comédien vers Sila parce que amoni que problème ezali ya casting. Dès le départ ya émission na ye. Alobi, bapozaki question mosusu. Abi eloko eza plus important ezali casting. Yango nde eza réussite à film. C'est pourquoi la raison pour laquelle nalingaki Sila a réconcilier na bato ne pour avoir un casting. Donc c'est pour des raisons de ya mbongo. Pour la business. Parce que pour la business. Et non pour l'amour. Non, c'est pas pour l'amour. Pour la unité. C'est pas pour l'amour. Na kati émission nalobi, eloko esala réussite ya film eza casting. Casting, ouais. Donc il voulait la réussite ya bafilm na bango, c'est pourquoi il s'est Il faut utiliser les comédiens. À cet exercice. Très bien. Sinon, au fond, c'est ni l'initiative de Sila, c'est l'initiative de Vincent, mais na idée ya kobongisa casting na bango. C'est pas par amour. Très bien. Voilà, Dieu merci, Mondirba. En tout cas, sur ce point, moi, j'ai compris beaucoup de choses. Les comédiens, omoni so mwana soso azovimba, c'est que mère na ye aza na se. Et vous allez comprendre combat oyo eza ya niveau nini, eza ya mozindo nini. Ce sont des forces oyo esangani. Ce sont des forces oyo batie même ba moyens. Ce sont des forces oyo bafongoli même ba porte. Baza capable ya nyonso. Mais justement, s'il faut kopesa comédien 500, 600, ils vont le faire. Parce que baza na mission ya ko détruire, bazali na mission ya ko écarter, ya ko faire disparaître une seule personne. Jusque-là, moi je dirais que c'est une innocente qui s'appelle Madame Bellevue. Alors je vous appellerai na calme, je vous appellerai aussi. Na conscience, restons focus, travaillons. Justement, c'est ce qui est très intense. Le reste, wana eza nango na tina ata mon côté. Dieu merci, Moundirba. C'est ici que nous allons commencer avec notre émission, mesdames et messieurs. Donc, on a sujet du jour parce que yango pena nde mutu eza actualité. Yango pe mutu esali ete Dieu merci Moundirba tadi ngalapa. Na ya na kutana nayo na luka yo, poto luka mweto sola, c'est-à-dire bandeko ebele baozela boka na suka. Sortie médiatique ya Vincent Tulise oyo après avoir maman étoile koleka alakaki ke nakoya dans 48 heures mpona bimisa lokuta ya mama étoile na mpwasa. Et hier, le monde entier bamoni comment est-ce que Vincent est venu kosala droit de réponse na ye par rapport ya sortie médiatique ya mama étoile. Personnellement, de yo moko, tobanda na malembe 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 malembe, tu as suivi l'émission de Vincent et tu t'es dit quoi? Bon, moi, ce que j'ai compris, les gens, batika ko se tracasser na bango ebele. Vincent ayo salaka mosala Mama Étoile asalaki. Mama Étoile a se sentir mabe ntango amoniki baofinga Bellevue. Aye po aloba ke na boti kofinga Bellevue mpo na ngai. Makambo elekaki yango yango yango. Vincent aussi vient le faire pour Sila. Donc amoni ke bakoti Sila na kati ya makambo boye mpo na ye. Donc aye mpe kodéfendre Sila na coin na ye mpo na olobaki makambo ezalaki boye boye boye. Donc Vincent a fait la même démarche oyo Mama Étoile asalaki. Ah, très bien. Donc soki baoreproche Mama Étoile mpo na sortie na ye, c'est que faut pas reprocher mpe Vincent mpo na sortie na ye, parce que Vincent est venu faire le même travail Le même oyo travail. Mama Étoile asali. Bango mibale baye odéfendre bato bazoporter à cœur. Très bien. Bah, après, ça dépend, je sais pas ce qui Vincent a porté Sila à cœur. Très bien. Mais ezali baimposer. Dieu merci Mondir, bah, selon toi, quand tu as suivi cette émission, pensez-vous que Vincent aye ko-inventé makambo ezalaki bongo te? Vincent aye koinvente te, Vincent aye koconfirme makambo Mama Étoile alobaki et puis aye kose contredire. À se contredire na eloko nini? Parce que Vincent est venu avec de preuves, Vincent est venu avec de captures, ba Ba preuve. Conversation publique, ba conversation privée ya Maman Étoile à rendre yango public sans consentement ya Maman Étoile. Nous apprenons aussi, il paraît, les audios oyo Vincent abimisi ezalaki nde ba appel Maman Étoile abandaki obenga. Te, ezalaki ba audio. Non, moi maman, je parlais avec Maman Étoile, elle m'a dit elle avait déjà tout parlé avec Sarah Tola. Quand j'ai appelé Sarah Tola, Sarah Tola m'a dit Maman Étoile ayebisi nga atikali otindela Vincent ba audio te, c'est plutôt ata abenga Vincent na téléphone. Mais akamwe ebimi ba audio na émission. Or ye atikali otinda audio te. Même na vidéo wana so bolandi bien, alobi nini? Nabandaki kosolola na Sila, mais heure yo bengi ngai nde nakati Sila mpo nga na répondre yo. Te, nga na en fait nga naoloba oyo nga namoni. Namoni ba audio. Mais na kati ya ba audio wana eza place ye su kokule Vincent. Très bien. Ye moko. Akomeli Mama Étoile, il faut te tourner, je t'appelle de la part de Sila et consort et consort et consort. Là, c'est bon. Après Mama Étoile, ayebisi Mama Étoile te retourner mardi. Mardi. Mama Étoile ayebisi ye nazalaki en communication. Oh, Mama Étoile azalaki en communication te, Mama Étoile azalaki na prière. Peut-être aboyi ndenge akolobaki nazalaki na prière. Parce que so olandi, Mama Étoile azalaki na prière. Aye koloba que na comprendre te. Hein, na kati ya audio wana obi tournage oyo Sila abenge nga déjà. Tokotourne samedi Na lundi. Na lundi. Oyo ezali ka même tournage to nde nini? Audio Mama Étoile elobi bongo. Audio ya Vincent ye oloba boye. Te. Oyo eza tournage mosusu, Mosusu. Mais Sila pe akozala. Mais ntango akati koyokisa biso audio na maloba na ye na monoko. La vidéo est là. Alobi boye. Nayebisi Mama Étoile tournage oyo ozoya mpe eza kaka ya Sila. Donc Vincent se contredit déjà. Aoyo ako contredire audio na ye moko. Na audio na ye alobi boye. Est-ce que tokoyoka Sila yango mpe nanu? akozala. Ezali. Toyoka yango Napesa mieux napesa wango. Très bien. Mama Étoile a répondre ngai, boyoka audio. Tata alobi na ngai samedi na lundi ti. Ayebisi nga samedi na lundi, siko nayebi te ya mardi eza mosusu, samedi na lundi mosusu ou bien nde na bando oswa na WhatsApp ntango na kati mpona yamba yo nde okati. Ok. Donc ntango ya oswa na WhatsApp ye yoka réponse na nga. En fait, ya samedi mpe eza mosusu, ya mardi mpe eza mosusu. Donc samedi mpo tokotourne lokola deux chaînes. Donc ya samedi, ya mardi oyo eza mosusu, ya samedi mpe eza mosusu. Po abi oyebisi ye ke oza libre mardi na samedi. Ye biso sikoyo tozwi yo mardi. Botourne mpe na ye mpe ozala wana. Eh, natindela adresse, natindela adresse plutôt lobi na kufa. Ok, yoka. Ah, d'accord, nange ka précision, mardi mpe nazalaki te. D'accord, nazali. Merci beaucoup, papa, na ozala. Donc azoloba, aolinga interpréter audio na ye, mais aomonaki abakisi eloko. Na kati ya audio na alobi Sila mpe akozala. Or audio oyo eza avant Mama Étoile, on dira comprendre message na ye te. Yango atuni ye, azoloba Sila mpe akozala. Est ce que Sila mpe akozala elakisi ke eza tournage ya Sila? Te. So babengi yo na tournage mo, balobi Bellevue mpe akozala, eza forcément te ke eza tournage ya Bellevue. Moyen nga nayeba te, eza te ke eza eza tournage. Yo oyebisi ye Bellevue akozala. Na tournage wana mpe Bellevue akozala, tout en sachant que nga nazala na nga na problème na Bellevue te. Voilà. Ok. Donc ye azwi atransforme yango, abakisi liloba mo na kati ya maloba. Eye eye, ça dit Vincent. Abakisi liloba o boyoki nde nayebisi Mama Étoile tournage yango eza mpe ka ya Sila. La vidéo est là, ça parle. Mama Étoile arépondre ngai, boyoka audio. Kaka alobi na ngai, alobi na ngai samedi na lundi ti. Ayebisi nga samedi na lundi, siko nayebi te, ya mardi eza mosusu, samedi na lundi mosusu ou bien nde na bando oswa na WhatsApp. Ntango na kati mpona yamba yo nde okati. Ok, donc ntango ya oswa na WhatsApp ye, yoka réponse na nga. En fait, ya samedi mpe eza mosusu, ya mardi mpe eza mosusu. Donc samedi, mpo tokotourne lokola deux chaînes, donc ya samedi, ya mardi oyo eza mosusu, ya samedi mpe eza mosusu. Po abi oyebisi ye ke oza libre mardi na samedi, ye biso sikoyo tozwi yo mardi, otourne mpe na ye mpe ozala wana. Ye moko moto aloba. Vincent obunda na ye moko. Na ye. Déjà, c'est un raté total. Total. Vincent dit Mama Étoile tika odéforme maloba, oyebaki ke tournage banda osola déjà na Sila na téléphone. Mais vidéo ya Mama Étoile mpe ezali place azoloba Sila azwi téléphone na ye moko, abengi. Abengi nga mpona programme ya samedi. Non, na SB kutu ye moko siko Mams nde abengaki nga mpona samedi, samedi ka ya lobi nde lelo toa jeudi. Ojoue pas Mams te, ojoue epa Les Abakouk de SB. Ah, eza Les Abakouk de SB. Oui. Na SB. Oui. Sikoyo Les Abakouk, Vincent moto abengaki yo. Oui. Sikoyo Mams Sila ye moko moto abengi yo. Ye moko, telefone na ye boye. Nde il faut jouer samedi. Samedi ka ya lobi oyo. Maintenant Vincent, au lieu de contredire Mama Étoile, a confirmé ma Mama Étoile alobaki, aza ko se contredire ye moko. Ye moko, très bien. Tozonga nsima mokie. Zonga, papa. Tozonga nsima mokie. Vincent alobi aye mpona réunir bacomédien, mais ntango batuni ye: est-ce que aujourd'hui tu peux travailler avec Bellevue? Abi avec Bellevue, non. Non. Totravaille te. Totravaille te. Pourquoi? Parce que toza na baproblème. Mais na kati ya émission na ye moko kaka, Vincent dit naa na problème na Bellevue te, mais toza en froid. Ye moko ase contredire kaza na problème na Bellevue te, mais aza en froid. En froid. Après alobi ngai nako travaille pas Bellevue te parce que toza na baproblème oyo faut to régler. Il vit dans quel monde? C'est pourquoi je fais appel na bandeko na biso, vraiment la communauté, évitez d'aller seulement à l'école. Il faut étudier, il faut apprendre. Eza na bato mosusu bakendaka classe, eza na bato mosusu bakendaka koyekola. Bana mwa différence ya nuance. Biso nyonso kaka tolataka. Okoka okenda classe ebele, mokenda kotanga mbala mokie. Po soki okende kotanga, quand même cerveau eza na mwa habilité moko boye, cerveau eza na mwa baréflexe moko boye. Très bien. Cerveau eza na mwa baréflexe moko boye. Très bien. Obanda kose contredire, ose contredire, ose contredire sur la même vidéo. Tokende na deuxième point. Vincent nous dit que famille libota bafingaki Mama Étoile. Mama Étoile. Ezalaki babacook te. Mida asalaki live moko, napesa mpe élément nango ti. Naza kutu na yango déjà. Oza nango? Naza na élément. Place Abakuka azoloba biso yo kutu moto ozopekisa biso tofinga ye. Soki lelo Sila akomi kobondela bacomédien, bacomédien yango mpe baondima Sila, baozonga SB, c'est que balingi Bellevue te, c'est que balingi Bellevue te. C'est clair, c'est tout, tout est clair là en fait. So baozonga SB, c'est que balingi Bellevue te, mpo soki balingi mpe ya Bellevue ya solo, ngai nalobaka Serge aloba, Serge na libumu ndunda oyo ya Guylaine Labor. Guylaine aloba, Guylaine oyo ya mobali oyo, tantine Guylaine aloba ye ya kokufa epai ya nani oyo kuna nkombo ene epai ya bebe national. Ok, alobaka kokufa epai ya bebe national. Mais un jour toko toko nga na obandela émission ya Guylaine wana ya tantine Guylaine, nga na obandela yango na osala yango analyse mokono mone na SB ye pena fo atikala kaka kuna pa bela po tondimaka vrai. Papa Serge alobaka ye aza vrai vrai ya Bellevue bebe national. Mokolo nga naomona papa Serge na SB na okata kaka émission na ye naye kobandela yango, nakoya kobandela yango mpo monake bango nyonso bazali na bango na Bellevue vrai te. Tokenda na ka ya Decor. Decor alobani babimisa ye video ne mikolo, alobi nini? Alobaki nga na famille libota nakokufaka famille libota. Mais lelo Decor a se retrouve ke azo milieu du village, hein? Alobi Sila asere na ye, hein? So Sila abengi aotourne, hein? Mais Decor alobaki ke nga na vrai vrai ya libota. Papa Serge mpe aloba pareil, balinga ye Bellevue te, bavanda ye na Bellevue ezalaki soit Bellevue atia bango na kisi, soit Bellevue ande koflatter bango na mbongo, ou soit bande kolanda intérêt ya mama Olive Lembe. Mpo Bellevue akosaka bango ke nga nde nakomaka, nga nde nasalaka bakombo epa mama Olive, mpo yoka ekinga kati fo nga na décide yango. Moni bacomédien nyonso basopanaka kuna. Alors aprofitaka ndenge abandaki kokosa bango ke ya komaka liste na kinga kati, akoma esiko komanipuler bango, kokabela bango bambongo, bavanda kuna mpo atia bango na liste, mpo atia bango na liste, aflatter bango na bambongo ya mama Olive. Azokabela bango bambongo wana mama Olive anda opeseli, azokabela kabela bango basansa badesa, azoprofite, azomanipuler bango ke boke epa Sila te. So abengi bino boboya, so abengi bino boboya. Eyo kokuta mpe basangani na bapeshanga na belombe, bango nyonso babebisi mutu ya bacomédien. Bien bien, bacomédien bamoni ke baperdre, bamoni ke baperdre, bamoni ke baolala torater mbongo bama Olive. Pardon, tosundwama ko poussière a eloko eza te. Tosundolama ko poussière, tosundoli ye, tokei tozorater ba 5000 na bavoyage ya Dubai, bavoyage ya luxe. Bebe, voyage odépenser te, basombeli yo billet, bazweli yo visa, bapesi yo na 5000 na biloko yo moko tia eloko na mai, somba eloko ezala na mai à part 5000. Hey, yaya, bacomédien babi tokima na biso, pardon. Awa distraction maleo yango mpe balandaka kuna, bakoma kolambaka ba omoi balambi mbisi oyo eza mbwa epoli. Oke Bellevue akendaka nde na bato nde bakenda kolotalota bambwa oyo batuta na mituka, baye na bango, balongoli bango bapoils, balambaka na bambwa kuna, bakimi na bango, bazongi mpa Sila. Nalobi na bino, nano esili te. Bacomédien, nano esili te. Bellevue akolela, Bellevue pleura. Bellevue atiaka motema baétoile oyo baozongela Sila te, atiaka motema bango nyonso bapapa alaye baozongela Sila te. Tala lelo oyo Bellevue, tension c'est bon, bafami maboma, tension c'est bon. Bomoni mama étoile alobi bozala pose, bozwa bilei. Film oyo papa Alain mabana pa na kati ya Gabriel pa na kati, tension c'est bon. Ekota na les Abakouk de SB, bolinga ye boboma. Donc makolo poussière alingaka boma mosala ya Sila. Makolo poussière alingaki aboma mosala ya Sila, Nzambe asukisi ye, Nzambe asukisi ye. Bacomédien nyonso bazongeli sere na bango. Betwale oyo babanda kala na Sila, betwale oyo babanda basérie ya balolo swami, banani banani, bango nde baningisa théâtre. Bamama étoile, namoni bino mpe be balive tosalaka, boyokaka yango, ekotaka bino ntina mikuwa te. Bokomi ozonga, bozongi bino nyonso. Milo mpe bomona ye kuna, bango tuna bamama top, bomona bango na elombe mpe na ndenge akidi bakozala kuna. Bamama étoile babanda théâtre ekala. Mama étoile, soko ojouer, mama étoile azalaki sans polémique. Bobebisa bacarrière bato, fo bakabela bino ata mwa ba 200 euro. Bozotala na théâtre, bakopesa mpe 200 euro te, mais motu mwa abengi yo, akabeli yo 200, ocomprendre. Moto moko abengi e nasepela na Sila, nasepela na Mama Etoile, e Mama Etoile azongi epa na biso, mwa 200 mwa 300 Abakuka atindeli omela koka 200 na da na Congo ofuta ndako e ocomprendre, mwa 200 na de ofuta ndako elombe un peu de piment eh yaya, po mamsi pa alobi aotika esu tante, donc seke elombe mpe tokomona ye kuna bebe, tozoyeba te seke elombe mpe tokomona ye kuna ma chari. Théâtre ekomi kebakeba, théâtre ebebi mako poussière alobi makambo ya pasi elingi ebanda. Bomoni makambo ya pasi mako poussière alobaki yango oyo, oyo makambo ya pasi kota fai maboma, makambo ya pasi kota fai maboma ebandi. Bolapa ta bayibutu na babona ne bazwa so ba mille et quelque yaya. Moto mosusu akokabela oma otala ke okóma kota makopoussière, makopoussière ani na bato te yaya. Bafani bakaba te maboko makasi, baza bafana ya makopoussière po baza maboko makasi, batimba te bakikokoto, bafani mwa mboka balamba kwanga. So les abakuku koto bariche na bariche, babakuka koto basi ya bakonzi. Bakoma oya mpenza bebe international, en tout cas moto eza mala. Milo bongamaka déjà, piscine ezoya. Moko ezalaka ya Nzambe. Omoni nde Nzambe akoma obimisa basecret. Omoni Nzambe ndenge mo abimisi okebeta 19 777 soki nini ka likolo ochange. Toboyi na biso te bebe international, topesi yo bebe. Biso kaka mikolo, biso mpena baya mikolo, mais tosala mpe kaka makambo lokola baya mikolo. Esali wana azoseka, aza à l'aise na po na ye. Aza à l'aise yango na baétoile, na étoile oyo mpo aka ndoki, étoile oyo aka insensé. Siko eloko nini okende oluka mpo makopoussière, mpo ambiance oyo tomona yango mpe kuna mpo makopoussière te, atiaki bino wapi? Komona yango pamba te. Siko bana ebanda ofinga Mama Étoile, so ya moni famille libota, pendant que babakuku bango mo bazo avouer pa Mida ke Mida kutu moto apekisaki bango. Qui veut mentir qui? Qui veut mentir qui? Donc asali tellement baaberration ebele na kati ya communication na ye que moi je me dis fala tika nde mama Étoile eleka na nga bongo, fala ye oconfirme yango te. Et les comédiens oyo baa mayele, ils ont compris une leçon, c'est quoi? Na kati ya communication, Vincent, l'élément aussi est là. Vincent nous dit Mama Étoile abanda osindela Sila ba bonjour, atindelaki ye même na joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Sila alobi ah, ndenge otinda boye seke eza azosenga. Azosenga. Et puis donc journaliste ekutu abakisi ndenge ezalaka obwaka mwa ndobo. Obwaka mwa ndobo. Donc ça veut dire aujourd'hui si un comédien écrit bonjour à Sila, ça veut dire que aosenga rôle. C'est ce que Vincent est venu nous apprendre. Vincent, bobimaka na loyenge mpo na nini? Oyebisa bato mpe nazwi ta ya kobalola lolemo na ngai mpona ya koloba, falo balola nde cerveau 10 fois. Lolemo balolaki, maloba euta na lolemo te, maloba euta na cerveau. Fala balola cerveau na ye plus de 10 fois avant de venir parler. Mais donc un comédien qui se dit que bon, toza en froid na ndeko na nga Sila, nakomelaki kaka ba bonjour, ça signifie aye komendier rôle. Naye kobondela. Aye kosenga rôle, aye kobondela rôle. Un comédien parce que a posté joyeux anniversaire ya Sila, donc aye kosenga rôle. Donc tous les comédiens oyo bapostaki Sila joyeux anniversaire, bokende kobondela rôle. Donc so tomoni bino kuna, tocomprendre que bokende kobondela rôle. Ouais, bah, regardez comment on vous ridiculise, regardez comment on vous ridiculise. Nango aza besoin conflit wana, nango aza besoin nango. Nous avons beaucoup crié dans la télévision ici. Nous avons besoin, il y a concurrence loyale. Enlevez-nous dans le débat, il y a insulte, oh, il y a fini, oh, il y a fini, oh, il y a fini. Mais tellement vous êtes semé dans la bêtise, vous grandissez dans la bêtise. Donc, bolingi bato babalukaka na même potopoto, même potopoto, même potopoto. Mais Vincent alobi Mama Étoile akosi. Mais Mama Étoile akosi. Mais preuve ya kokosa ya Mama Étoile eza na place nini? Ntango alobi ke Sila abengai ngai ye moko. Vincent alobi ke Mama Étoile alobi ya batama ye na nsima ya Esila, batama ye na nsima na ye, atindi abenga ya kosieki ya chaîne na ye. Il y a une 30, Vincent na tio na défi. Katela biso place Mama Étoile alobi ke Vincent. Abatameli na nsima Sila. Sila ye moko aboya kobenga nga parce que Sila lui a appelé déjà mpona SB. Vincent ntango abengi ye, soki oyoki na kati ya baaudio na bango, atikali koloba te que Vincent abengi ngai aexpliquer nga chaîne. Ntango Vincent ocommande, azocondamner Mama Étoile mpo Mama Étoile ndeni bakobenga ye, mais ayebi chaîne oyo aoke jouer te. Mais na kati ya émission wana, Vincent nous dit quoi? Vincent nous dit: ngai nakenda koaider Sila parce que ye mpe ayaka koaider ngai na tournage na ngai. So nabengi ye, ayaka, aya na tournage na ngai, akangisi bilamba, akangisi bilamba, akomi na bilamba ntina tournage. Nayebisi ye bilamba oyo ntina nango eza te mpo ojouer domestique. Donc si Vincent ne sait pas briefer moto azoya kojouer rôle oyo akojouer, aya apprendre yango sur place, est ce que chaîne otourne nde kaka nde oyebisa? Non. Kaka na même émission alobi atya acteur moko na actrice moko na rôle. Koma na biso wana. Ah. Tokende na bainsuffisance moko moko. Très bien. Donc Vincent nous informe que ti abengaka Sila, ti abengaka baacteur mosusu na tournage, atikala koyebisa yango même parole bojouer. Rôle oyo faut baya kojouer. Alobi yango na Sila. Sila ye na tournage, ayebisi te ojouer mwa mosala. Donc Sila yebi même parole ojouer. Elle vient jouer comment soki rôle oyo eloko kuta eza important, eza kobriefer mutu rôle akojouer, olobi yango te? Chaîne nde soki obosani, olingi okomisa yango lokola grave, parce que eloko okobosana te eza rôle que non ojouer mama, ata otangeli bakombo te, ojouer mama, oza na bana autant, ojouer rôle boye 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 boye, faut ya na bilamba boye boye. Wana kuta ayebisa esila te, pire motu na ye akoyebisa Mama Étoile nde chaîne faut jouer. Na kati ya audio na ye wana, place nini e mame mpo Mama Étoile arépondre, ondira comprendre te. Explique nga nano, eza tournage moko? Moko? Na kati ya audio nani abi Sila mpe akozala. Sila mpe akozala, mais aos'embrouiller mpo ani? Vincent azos'embrouiller mpo ani? Donc kasi na kati ya mboko nyonso, bato nyonso baka bazoba, baotiela bino bambongo. Lelo aujourd'hui otangi bato oyo batinda bino bosangana, bozala na bolingo. Otangi bakombo ya bato oyo faut bozala na bolingo. Na kati ya bakombo wana otie Bellevue te. Na kati ya bakombo otie Bellevue te. Vincent bateye ozala na bolingo, yo ozwa dati na plateau mpo aya okosela Bellevue. Akabwana kutuna frère na ye. Hein? Okabwana kuna frère na oyebisi ye, yo ozo contredire famille mpo na Bellevue. Yo olinga oyo expliquer bato ke yo oza na bolingo ya Bellevue. Heureusement kutu famille ezalaka prudent, mpo soki famille ezalaka prudente te, mais les famille ekota na bêtise, mpo hémorragie wana ndeti bato mpena l'objectif arrêter yango, c'était la famille. Bandeko botalaka biso, objectif ya Vincent ezali il faut ternir Bellevue. C'est sa mission. C'est sa mission. Baza ebele. Baza ebele, oyebi bino nyonso déjà. Omoni. Non, ne vous inquiétez pas. C'est très compliqué parce que Sila auti mpe Elombe, abebana Elombe. Sila a collaboré na nani, Lushima. Lushima ye wana. Lushima bakabwani. Sila lelo cordon ya Sila ekomi Vincent par rapport à ndenge aozwa badécision, ndenge nayebi te na technique Vincent filmaka. Ye moto azodécide. Ye moto aodécide. Très bien. Donc aocoordonné, aosala confusion ke abenge nga mpona dirige te. Alobi sur le plan eza kozala technique. Technique, voilà. Donc azo coordonné. Ouais, technique mpe eza na mambo ebele. Il y a la scénario, il y a la mise en scène, il y a décoration, il y a la réalisation et puis voilà, donc eza na mwa mambo ebele. Donc ye moto aocoordonné. Ye moto aza na kati, très bien. Ok. Donc lelo akomi na Vincent. Vincent amoni baconséquence ya mafinga ya Mida, ya Gola, Mura sur carrière ya Sila. Aye na concept mosusu, atika koflouer bato ka ye mpona kosangisa bacomédien. Non, mais aza mpona unité. Unité ya banani? Ya liboso asali, asangisi Sila na Gesho, asangisi Sila na Dacosta. Oyo ye moko ajouaki médiation, c'est déjà, c'est un acquis, non? Tu vois pas? Azobenda bandeko pour ke bakende kosala business mpona baintérêt ya Sila, parce que Vincent reconnaît que chaîne ya Sila ekweyaki. Eza makambo to ando oyebisa Sila ntongo, midi, pourquoi? Et on ne refuse pas. Sila na olenga na télévision te afingi Bellevue, mais eza na bato oyo basalaka na bémission na bagag, basataka direct na Bellevue. Bazwa kutu na bakombo, bakoma babisalu. Mais. Apekisaka bango te bake jouer pa bato wana oyo ntongo, midi, pokwa bakendaka. Maria oyo azali mwana kutu ya Bellevue, oyo eza teke azali kaka acteur, oyo azali awuti na makolo ya Bellevue, akenda kojouer na bachaîne wana oyo babwakela Bellevue, bambwakela oyo bafingaka Bellevue. Mama Marie Hélène aa film mobimba na Bellevue Télévision oyo eza na nkombo na ye. Mama Marie Hélène akenda kojouer na SB te. Mama Marie Hélène akenda kojouer na SB. Ebele. Mama Étoile akenda kojouer baplace ebele, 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 ebele. Baplace ebele. Akenda kojouer mpa bapetits wana tobenga batifele malin, oyo bango bazalaka na bango bato ya sila, mais bamonaka ke Bellevue nde aza makasi, basalaka allégeance ya respect ya lokuta. Mama Étoile akenda kojouer na bachaîne wana nyonso ti ya batifele malin. Nini extraordinaire eza? Dieu merci, mon dire, bah, au regard, il y a bah, enjeu au nyonso. Qu'est-ce que les gens peuvent comprendre? Parce que déjà, nous, mon réalisateur, azo salanga signe. Or, biso émission, encore tout au début. Qu'est-ce que les gens peuvent retenir par rapport à passage, il y a Vincent, face, il y a Maman Étoile, Oyo, Lelo, Mokili Mobimba, cette femme, je parlais avec Maman Étoile Lelo, azali na moral ya malamu, mais au moins, eza mbala liboso makambo donc ekomela ye. Ce qui m'a beaucoup dérangé, il y a beaucoup des acteurs qui s'attaquent na oyo basataka na Bellevue, balata nkombo ya Sila, baza mpena bapro Sila. Oyoka Gabriel, oyoka batheresia, oyoka banani kuna, banani, bango nyonso bakóma babisalu. Mais Mama Étoile, juste une seule émission esali oyo esali na réseaux sociaux lelo. Qu'est-ce que les gens peuvent retenir, et particulièrement les comédiens? Faut bazala na attitude nini face ya bandeko oyo bafléau oyo puis na mosala na bango? Mama Étoile a pris le courage ya koya koloba makambo bacomédien ebele babanga koya koloba, ke mpo na ngai bokofinga Bellevue te. Comédien nyonso asala mouvement ya kokende pasila, à raison ou à tort, na nsima nango bafinga Bellevue, mais baya te na plateau mpona koloba ke soki bokofinga nga, bofinga nga, nasali mouvement, botika kofinga Bellevue. Bacomédien bazwa courage. Courage wana te. Babangaka. Mama Étoile azwi courage ya koya koloba ke botika kofinga Bellevue parce que nga nake jouer na les Abakouk de SB. Donc ce que les gens doivent retenir, il fallait Mama Étoile akotela Bellevue te. Il fallait Mama Étoile, na kati ya émission, Mama Étoile aloba: naza neutre, na okende place nyonso baobenga, na okende Mwana na mwana Bellevue te, na okipa leki na nga Bellevue. Mais il fallait pas Mama Étoile alobaki botika kofinga Bellevue na kombo na nga. C'est la partie qui dérange, c'est la partie qui dérange. Mais apparemment, bazwaka mbongo aura succès en insultant Bellevue ou quoi? Donc, eloko nga na besoin de En fait, aujourd'hui, le produit qui répond, Ah oui. qui répond à recette, il y a ba chaîne, il y a bato à YouTube, c'est Bellevue. Certains l'utilisent en bien, d'autres l'utilisent en mal. Très bien. Ndenge Mama Étoile ayo koutiliser yango en bien pour dire que botika kofinga Bellevue na kombo na nga, c'est tout un problème. Et bacomédien oyo baza nanu na kati ya besoin ya 250 $ wana, omona bango ebele en privé baosatake na Mama Étoile. Ebele, héros déjà, héros et Est-ce que comprendre que Vincent yo confirmé kaka makambo Mama Étoile alobaki? Mayele na biso totie wapi? Mayele ya kibomboto totie wapi? Vincent vient nous confirmer que Mama Étoile asolaka na Mama Étoile asola na Sila. Et Mama Étoile, dans son émission avec Sarah, alobaki ke Sila ye moko abenge ngai, asimbi téléphone na ye, abenge ngai. L'élément est là. Vincent aye koconfirmer biso que atikala koyebisa Mama Étoile te, na bapreuve abimisi, atikala koyebisa Mama Étoile te chaîne nini ya kotourner. Akende tourner. Ayebisaki ye juste ke Sila pa kozala. Et aussi ayebisaki ye mpe c'est de la part de Sila, mais Sila déjà si abengaki ye déjà. Très bien. Nde atuni: oh, tournage yango eza même tournage oyo ya samedi na lundi abengeli nga to ndeni? Ou bien eza mosusu? Te, oyo eza ya mardi. Sila mpe akozala entre Sila mpe akozala, Sila mpe bokotourne na ye. Donc dans l'audio, Vincent aye koconfirme biso ki atikalaki koyebisa Mama Étoile te que tournage eza ya eza ya Sila. Très bien. Parce que déjà alinga aboya te, po déjà ndimaki ya ye moko na appel. Na appel, donc alingaki donc aboya ne te, elingaki mpe donc causer problème. Elingaki mpe causer problème te. Très bien. Et puis abi ntango nakomi na tournage nde namoni ke eza ya les Abakouk. Na tourne na ngai mama, biso tobandaki kose poser baquestion, bato base poser baquestion awa, mais mama Etoile na tournage alobi ke bato baza kos'attaquer na ye. Bato bayebani nde nini ke ye azotourne. Mama Etoile akosi. Vincent vient encore de nous confirmer que na tournage asalaki live. Alasaki live, asalaka yango bongo. So asala yango bongo wana, tovérifie te. Tozwika maloba ne, donc aye koconfirme biso que effectivement c'est à partir de son live nde bato bas'attaquer na mama Etoile. Ah oui. Alinga masque yango ke eza ya Babacook, nde tomoni, nde omoni tobimisi elema oyo ya Mida na Babacook, place Babacook baloba biso kutu, yo kutu opekisa biso tos'attaquer na ye. Wana ezalaki avant Mama Étoile asala émission epasaka. Et puis c'était le même jour. C'était le même jour. Sotali émission wana eza même date. Donc quelques heures. Justement vient confirmer que c'est le même jour, même au tournage, qu'on s'est attaqué à Étoile. À Maman Étoile. Très bien. Vincent, quand il n'y a pas l'opportunité ya kobima, kanga monoko. Yo mona biso te, baproblème ebele eleka, ekeye, ezongi, tofai na biso mpe. Quand il n'y a pas d'opportunité, kanga monoko. Oyo obimisa buzoba, oyo koétaler buzoba, et en plus oyo obimisa bacomédienne oyo bakomela Asila bonjour ke bayaka nde kosenga rôle. Baza bamandia quoi. Vous faites comment? C'est trop ridicule. Vous faites comment? Aller à l'école et de rien comprendre, basala yango ndeni? Oke mpe notangi, ozwi mpe diplôme, balati yo mpe nini, alongi na ye, mais okende oyekola eloko te. Mais c'est compliqué. Après, nous sommes dans quelle communauté? C'est triste. Et puis je vois plus de 60 000 personnes. Totali mpe émission wana, croyant ke eloko ya malongo ekobima. Putain. Putain te, continue papa, putain te, koloba putain te. Olimbisanga na retire mwana. Ah, voilà, un dernier mot par rapport ya émission oyo, po toluka moye tokabwana yo na ngai. Mama Étoile, courage. Famille libota, bozala très prudent, bozala très prudent. La communication, c'est pas quelque chose de facile. Mama Étoile, peut-être que ezali bambala na ye ya mingi te ya koloba, donc peut-être communication na ye ekozala nourri na baargument te ndenge biso tokoki kosala to ndenge moto mosusu akosala. Très bien. Mais félicitations na Mama Étoile, parce que Vincent est outillé, je le connais plus de 15 ans, asala mosala oyo, mais aye koconfirmer en cherchant contredire Mama Étoile, aye koconfirmer kama mo Mama Étoile alobaki. Alobaki. Or avec une bonne communication, akoki réellement ko atteindre but na ye ya kodiminuer Mama Étoile. Mais malheureusement pour lui, on dirait aye kolema bango bien te, aye obimisaka kaka Mama Étoile azali na raison. Très bien. Ndenge kaka tour ya liboso, ntango toanda olobaki dati ti aye koloba boye, mamo bapréparaki wana Vincent awangana, mais ntango aye kotindela gos audio, audio econfirme ke yo ozocontredire biso. Eza plan na ye. Donc ezalaki plan na ye. Très bien. Qui est derrière Vincent? Je pense que bato barépondre na bango na bacommentaire. Qui est derrière sale jeu na bango wana? Et répondez tous. Toutes ces personnes oyo bolingi, il faut bo enterrer Bellevue. Bellevue asalaka théâtre. Bellevue asalaka théâtre. Donc bino boza na bino na badomaine mosusu, bowana badomaine ya babanque, bowana badomaine ya bapolitique, bowana badomaine nani. Bellevue asalaka théâtre. Vous avez utilisé déjà beaucoup de personnes. Tomoni boya bokomaki ntina point ya koutiliser mwana ya ndako na biso moko. Mais ntango bomoni qu'il ne peut pas faire face, boleki na ye, bozongi lisusu, bobakisi su Vincent na kati ya cour. C'est le travail que fait déjà Aïcha, c'est le travail que naboyi nango otanga bakomba bato mosusu. Mais sachez que eza mwa pasi, parce que bato bayaka kotala théâtre, so bamoni film eza bien, baotala na bango kaka. Et puis il faut savoir, oyebi, motu mosusu akozala mpe na bamabe na ye, mais soki Nzambe atali basacrifice na ye, peut-être que bokoki kolonga ye te. Famille libota, soyez vigilant. Lola eza bisika ya kimia, mais baange batambolaka na baépée, donc soyez très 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 vigilant. Basécurisaka nini? Lola eza bisika ya kimia, mais ange aotambola bien épée, donc soyez très vigilant. Bozwa makambo tout à la légèreté te. C'est un coup raté. Tout à la légèreté te. Encore une fois, c'est un coup raté. Raté, déjoué. Parce que boyebi, bomoni bacomédien bandi obima, bomoni Facha oyo osaso émission, boyebi dernière fois babimisela biso babatiste ave nanga. Excuse nga, okomani mpe kosala promotion ya makambo ya mare, mais excuse nga vraiment, faut na rappeler po yaka babimisela biso babatiste, babimisela biso bacomédien tala ebele. Les comédiens des fois sont instrumentalisés. Oyo baya mpo baconvaincre biso ke Bellevie atindi bato bafinga mare Bellevie, asala mare mabe, ndenge soki mpe ndenge bango bainterprète yango wana. Turo su bomoni babimisi su bato. Babimisi lisusu bato, bacomédien mosusu mpe bomona bango, parce que non, nasoli na Mama Étoile te, mais je me dis ero eza na bacomédien oyo baomenace na cc. Mpo na nini osali bongo? Donc fallait Mama Étoile ayo défendre Bellevue te, po exposer vérité te oyo bacomédien babombaka. Tu sais, Dieu merci, mon dire, bah, dans ce que tu dis, j'aime un adage qui dit: j'aime l'estomac quand il est vide, il t'informe. Mais le cerveau, quand il est vide, il te dit rien et te laisse ridiculiser devant les gens. Papa, bo soigner mitu na bino. Bo soigner mitu. Sinon, vous vous serez toujours ridiculisé devant le monde. Estomac, akoyebisa yo, osentir ke nga na nzala. Mais cerveau, atiki oka bongo. Buzoba na buzoba, sadi na soko oki ku mikasi ameli nkoi. Oyeba. Voilà, Dieu merci, mon dire, bah, toko kabona awa. Dédicace soki ezali, un mot de la fin. Je ne peux pas oublier le 6, le 6 tozali na Belgique avec maman Charlie Bozo. Donc biso nyonso tokutana kuna na Belgique, Bellevue Kandi mpe akozala. Très bien. Akozala sur place. Le 12 juillet tozali na culte d'adoration na baorphelin na orphelinat Vida, na Kinzola, na avenue Kinzola, na commune ya Kisenso, na Doda na Suka. Biso nyonso tokutana kuna le 12 juillet. Je pense que musique chrétienne robeta, objectif ezali kaka tosambela na baorphelin. Très bien. Tosambela na baorphelin avec maman Émilie Seti Mayinga, la mère des opprimés. Je ne peux pas koleka boye sans vraiment remercier ma grande sœur ya Huguette Nsimbu oyo abosanaka te ere moko opesapesa mwa toli mingi. Et j'aimerais remercier aussi toute la famille Libota. Bellevue Kandi, sois forte, sois forte, sois forte, sois forte, sois forte. Cette fois ici, cette fois-ci encore, c'est un coup raté et raté, parce que Vincent ye koconfirme ka makambo Mama Étoile alobaki, elakisi mpe ke yo opekisaka bacomédien te bakende jouer epa bato. Bonne journée à vous. Voilà, on va rien laisser cette fois-ci. En tout cas, avant boyaka na plateau, avant bolekaka na ba etando ike pour s'attaquer à Madame Bellevue, bo revoir ba cerveau, bozwa temps de bien réfléchir, bozwa temps de bien faire les choses, bozwa temps de bien concevoir ba makambo na bino oyo bokoya koloba na télévision, parce que cette fois-ci, en tout cas, le ridicule sera au rendez-vous. Yango tolobi, il serait mieux d'éduquer, il serait mieux de chercher à ce que vos cerveaux ezala rempli na makambo ya malamu, sinon ebanda tourner kaka au ridicule. Famille Libota, soyez prudent. Madame Bellevue, boyoka goût goût jusqu'à la fin. Mère toza, encore une fois, coup raté. Lisanga na bango sukasuka boapanzana lobi koleka lelo. Merci beaucoup.